baboyi pyromane te wana eza jalousie mal placée parce que ba œuvre ndenge wana na bagisa ça vraiment eza ba innovation moko etikala ozala penza te omoni baboyi yango neti na problème ni allez-y comprendre mutu so lobi ndenge wana biga lui c'est un jaloux mal placé et si non pyromane baboyi yango pourquoi na pesi félicitations à Jésus de Nyons ninga tchebar likolo donc na sur yukuto dynastie kabosa ya poka bosa boya comme abisko na mona to kumisa fere est-ce que ya les choses bon nga pena net si boy na linga politesse te mais surtout c'est mission kotangela nga bakomba bakabose te kotangela nga ndanga mabeto ala kulutu na linga politesse te mais kotangela nga te pourtant on a ko betelo ko moko e ko keni mabe ya kumisa fere bango mi benga le premier le padre lobaka na yete ataba lobi biloba loba toyebike bayuma bamvida kala ya gola kimambwe pole mutu millione tosha please kimambwe. Soleil News Info Diata Bao. Tona kisandemo sala tona kotombola lukumu ya mboka. Soleil News Info. Soleil News Info. Oyo ya Soleil Diata. Oyo ya Soleil Diata. Ale bokota. Merci beaucoup na bande konyos bazo na biso na Soleil News et pas maman Soleil Diata ba le to sali descente en arrêt pas faire regola place ma sika place meza bateau bazo kota ba cadre bien bata soin faire regola dynastique faire regola harmonie l'autre zana grand chanteur na loketo aza na Champs-Ali moto atsaba vocal nyonso o ekanga gigru. Bonjour. Ah bonjour mon frère, comment? Pele bato telo na Soleil News bato telo na ba fanatique no kolo balbano. Bon nenga ibisa bango ke na linga bango mingi na pesi bango tout bambote place bazali ba fa nanga partout dans le monde quoi, en Afrique du Sud, na Panama, Schengen mobimba, Chine, toke ba frère nanga ba na Turquie ba Daimler Chrysler ba Fortuner Masamba ba se belé ba ser nanga basé belé na linga bango ya trop mais tellement tozana entre les fours et les moulins yango zo senga penza na mona na penza mingi te parce que na linga toujours qu'on se surpasser au moni bon nana défi na album fona lukana yoka na makasi bon ba mesana kana iloko bongo te ba travaillaka au moni ko mesa les qui trop sûr quoi mais na cause trop sûreté donc il faut na travailler le quoi dans un défi yango ba mona nga na on se faire moins rare na ba média na koloba au moment opportun pour na joie au matin et belete stress à poto exactement par rapport à rater poto pour battre déjà beaucoup poto. Bon au moni stress à poto ça veut dire quoi pour comprendre tout ça. Excusez bon na koloba te que stress à poto exacté wana kosi stress comme tel tende ozolobela mais souci na nga eza moi regret pour nga na mona ba ser na nga ba Fanta Fofana na nga na mona ba Fortuner Masamba na nga na mona ba Papa Discoré di Chirigola na nga na mona ba Yadada na nga na mona ba Berado Prince des Amunda na nga na mona donc na nga na kutana na bato ebele o eza que na nga na zwa pe moi biloko pe pour surtout na tinga na mikili bato balinga nga na façon na nga nga na zaleli benga vraiment na nga na zwa ba cadeau vraiment na nga na mona susu mikili ezalaka bien okopa na koloba te que te toza na stress te wana eza lokuta tamulai bokenda oke ba Afrique mais tamulai ce n'est pas grave tamulai penza te parce que toto ta mikili ça fait ba 2 ans kana mingi ta mais comme elika eza que et déranger nga moi moké par rapport que nenga na mona batou grande famille wana bazara na communauté ya mikili quoi mais na moni bango te donc raison ça bat moi estreka nda momba vokono ba zo batuzana giko o senga te lo sikate lo kasike ya nango sangise biso ka mélange poto zo apé mwana kongo neti na ko beta neti nini poliata nyonso potika tandambo biloko ebeli bana babimina basani
ba wela bakambolite non non ngokena biloko ya ni dépôt tout to changer mo ba nuance quoi na linga chaque album na changer mo ba nuance et à la bien maintenant linga vraiment ko pesa biloko asika te poso na pesi makambo asika yo biga nde ezalaka mais vraiment ba fan nanga ba oza dessus na ba voko nyoso beta elo ni oza so vando mona so kina ba cité ba so ma voko beta mtekanga na album oyo to ba nyoso de po bande pa faire ba voko nyoso beta po munyoso za na mwa ni moka musata la mwa no moko mtaganilanga ba match ebele bon koloba ndenge wana c'est trop dur mais vocal album bambanda no bazolukanga Salon Star na London Joella Yambi voilà meilleur vocal album Gomba Bilei natiki bino merci mais okolo bani par rapport ya lelo bat babo ando boya nini pyromane bat bando boya pyromane to mona ki pe mususu te bat babo pyromane mususu bando boya te wana za jalousie mal placée parce que babi ba œuvre ndenge wana na bagisa ça vraiment eza ba innovation moko etikala ozala zala penza te omoni babo yango neti na problème ni allez-y comprendre mutu so lobi ndenge wana biga lui c'est un jaloux mal placé et si non pyromane na babo yango pourquoi na pesi félicitations à Jésus de Nuance ninga tchebar likolo donc na sur yukuto dynastique abosa ya poka bosa boya comme abisko na mona to kumisa faire est-ce que oya lisusu bon nga pena net si boy na linga impolitesse te mais surtout c'est émission kotangela nga bakomba bakabosete kotangela nga bango ndinga mabeto ala kulutu na linga impolitesse te mais kotangela nga te pourtant na ko betelo ko moko e ko keni mabe ya kumsine faire abike faire mtakote wenge bon na lingi kotanga ka kombo na été parce que awa importance c'est l'auto tanga na biso bon yo to luka ba problème na pesi mbote na batutu balinga ngai merci quoi merci toi siko fils de Congo mwana Congo tout manda na biloko na shundu ba aïe ndaka mabe est-ce que va peser nebisa yo lokasika d'abord na sepeli na ndingo yambi nga ko yamba biso moni tango yambi déjà est-ce que va peser lokasika ba est-ce que bazo peser ngana za mutu na bandaka ba slogan tant to bandaka na bandala moni mouvement ebandi a place ko zula biso te donc tango yambi nga buyeneti oyambi ancêtre ya animation ya faire chair de poule donc ndeto za en Afrique tozana ba koko na biso ba nzala mpandu ba vitakimpa ba mama nkengele fuma donc ngasi ko neto yambi nzala mpandu ya animation oyo donc na bandal soko lingo zwanga na bandal tana betaka ba ozana mbanda ti bato ya théâtre bakoma ko sala ngona obeta viva camarade mwana Congo de l'animation c'est ja completa sentimento nous c'est wudu povo ozana mbanda osala fiere ozana mbanda wana ozana mbanda après na ye sangonwe panzani donc na beta na ba slogan sangonwe panzo boka na Kikongo wana sikonde na zonga ka tsiko kuna vatali yankaka maviti sanga Congo dia lubata na ibisa yo wana zonga ka sikuna na zonga kana mbuka FIFA ya wana to panzana ntekawa ouais wana FIFA wana Blaise Créateur alors wana nazobeta siko nazobeta uzana mbanda pardon na longo deja uzana mbanda na siko sangonwe panzani wana Kikongo sangonwe panzani na nini mwana keto kaze lambako luvutula kwangwani kalonge salu mwana keto yengwani mwana yakala yesani bwate noire ya ngoyo to tanda maputa to yambagola apoko bwaka bongo mbamo ale no orchestre pe mama ale au final mama makezanga kayo to inspiration confinement c'est trop dur omoni o eza orchestre à Jésus de Nuance maître du temple d'abord na remercier ka ena makasi omoni ndenge eloko linga ko loba nazaki suna mouvement te mais nazongi papa ayambinga na motema ko fungwama et puis na ba longwa nanu tango bwaki cri oyo ya Kikongo bwakaki mais ça ki batembele ba dini ezo bima yo bwaka te ozaki manque inspiration te omoni Jésus a changé ka 4 comme ça ngo kiti et puis 6 comme ça ngo 9 na ndenini so batu bayoki rumba moko boyebeta mawana kisasa makambo o Jésus azobeta azala ki mobali abatoye baki bien bapekisaki ye na bavoisin tikaye boyake papa ya bana ngisi ba via kilikiliye wana zaki rumba siko Jésus balolaki batu bazelelaki ngana animation bamonika na beti mayele mombo oyo abajuna mbafu abetaka na franc congolais batu babulaka juna mbafu ko bwaka bayoka ka bana mbongo na bino yangoyo ngasiko eloko mayele siko yango na tiraka pa juna mbafu na betaki na nzembo wana kisasa makambo tango Charlie azotu na mama wana même maman na monio na mwana qu'est-ce qui ne va pas ozokomba
ezaka Charlie solo mutu azotuna mwana mwasi wana papa ngaba bwakise ngai mbala botsinga sundoli ngana mwana wana ezaka siko Charlie azotuna mais est-ce que azaka mobali na yo to aza mobali na yo te siko na suka wana Jésus akotsa mwana kongo pesa na mwana mwasi wana conseil na beta eloko moko boy wana na ebite wana baladi galvanda ga bato na mona mwana yakala ye peto mulembo wana bandana nu malongi nzolele kuvana nge mwana nketo wolenda zingi la kulongolo wako yegana wako ya tekolo wako na mwana yakala ye peto mulembo kunzadiko endio vuete peto wokwela kala kena donc mubaka yakala dia kudembote engindu zako zesala modi akipadre abaka aketo akimama silia dona biso wana bazave lungwana kama tufo eloko na luba wana ezaka conseil na pesa na lisona na limbola ngona lingala Charlie pa limbola déjà na lingala ki Congo inspira comme ambebele bon ngana za sortant de ne Congo ngai natanga premier primaire na Kikongo donc natanga lecture Kikongo sono ki atende totanga ka lecture française la lettre T biso sikunga sikuna tanga ngona Kikongo lecture Kikongo sono ki a fait feye a fa feye o fo feye u fu so man ngana tanga babiluko na bateye a ta teye o to nyoso boka yotaka na Kikongo moko boye bon ngana za sortant de ne Congo na za vraiment sortant de ne Congo donc ngai na uta na ba Congo mende na za bona émission na yo na la kisoke na za mwana Congo solo na ko betelo 4 cri ya 4 langues nationales na ko betelo Chiluba na ko betelo Swahili ka biso za kati olingi na bandelo na langi na Kiluba na bana na Chiluba mwandombe mwishi mwantokolo mubitanda bienavi mwishi mwantokolo fisene mutekila bintune wayikuba kongwe dile gwambila mweneba bili dile gwambila mweneba udu upenda mushindwe wan ilukweja bwalukaye udu ututa mushindwe wan ilukweja bwalukaye ale bombele bombeba wana Chiluba siku Kikongo nake siku na Kikongo ai esheri mbela kaka kwendilanga papa mbela kaka kwendilanga dikatini na mame kiongo sheri kanika bage kyambela toka edutuki wakinengo mokaya kwakikwenda kwaya nengo wana na ebisa odongi papa muta cheri gola deja zo compagnie ma nini wana zoluba chanje sko munoko poto siko na munoko nini ba kesu sa pana yo ebisa betela biso sko obi 4 langues nationales Kikongo tuna Chiluba tuzana Lingala tuzana Swahili siko na betelo Swahili oh ya gola tukucheze ya gola tukucheze fere padre tukuchezanga vipi ya gola tukuchezanga tukuchezanga vipi wana Jerome général Jerome Kapwa nyonso bwaka ko tobwaka ba 4 langues tobwaka ba langue ebele mais so ekomi na na biso okeno na Lingala mais so ekomi na tanga générique au mona batina ba moto monsieur bati ote et soit quoi te générique nini yango batia ngai te ngana banda ngamu na démarraka ba générique ebele o bandaki awa o ava lungwa mais ebele yo bwaka kite te nyonso presque onga songa na za ngana ko démarrer même ko nzembo est o Jésus ayembelaka abandaka makambo yemba est webike ngamu na bandaka nzembo est ngamu na banda nzembo est wana tango Jésus azemba yele o so ngamu na banda ne bandeli ngemba ngana chaka prière luvuva mubetoke na lomba bamama kena dila kena nionga kufu ameluta ya utata kulumuka ngeva na ngemba kulumuka vraiment allez Jésus aye bande kona biso ya esteo tobosani binoteo oza moto lelo oza moko umeli pa faire golo lungwaka opozongi elo netnyo nozonga par rapport tango ozalaka ondo tambola makolo ozaki na vitesse te ozaki na makambo te ngeto mona ba alimentaire musu ba mamba voyage mais ondo voyager te parce que elo nezongisio nebite na négliger te d'abord oza journaliste monene émission batala ngo monde entier mais oza grand alimentaire na sens na lobeli na sens na lobeli oza grand alimentaire moka mombaye bio monde entier osala ba cri o lelo kanga na bina sens ni ba voyage pour ni bataka ote yo longwa ki no mono zongi kasi yango na lina yebisa oke na négliger te
Nayebi te soko bandi journalisme siko ngai mon premier animateur Jésus amemaka na Hollande, na Belgique, na Suisse, na France, dans 4 pays. Siko na voyage na kende susu awa amemanga na Nigeria, amemanga na Kenya, amemanga na Angola, na mboka ba Tosha Plus, amemanga na Brazzaville. Ah, kutu na kati ya Congo kutu ba Lubumbashi donc par-ci par-là. Ba c'est moi comment qui voyage te ba voyage mabiso total to contrôle na ba podium ba. Ngana za animateur moko prêté, nazaki prêté. Monde ba prêté ba jouer. Ah, olongwa te ba prêté ka. Prêté ka ngai na label moko ya Drigo Mbaki. Wana kombele manager ambulant yebi ba prêté ki ngai Jésus ibisanga mona Congo. Travailler tango ibisanga na travailler même na ba université batinda ba tuna ba stage. Do faut que na ba sikrière na ba mboka faut que na ba sikrière côté ba sala suka na mboka ba lessin talamako na ba mboka ba shiko talamako. OK sala ba stage ngana kendo sala stage na label ya Drigo Mbaki. Jésus azana mayele moko neti ya Papa Wemba. Do Papa Wemba na ndé nini? Redia misa azana kati ya mouvement mais koyoka ya ke sala libala. Mais azaka na viva. Vena biso stino las de la chorale. Mona asali olongwa te ba prêté ka ngai na label ya Drigo Mbaki. Donc premier animateur prêté tango siko na yena ba dossier na nga Jésus atali ba dossier ngo siko tamba prêter nga na kendo sa générique na nga mo titre na ngo pesa position na o do na yebisa ki batu ba pesa position na bango nga siko yango na pesa siko position na ngai na zongi papa siko na dynastique tango zonga ki première répétition ya kisho na dynastique to kim to bandi ba kring na siko yeli kisho kasi yango na d'abord na remercier Jésus de Nuance maître du temple apesi so chance apesi ngai chance ya ko sakana te na ba Gaulois tout ba yambi ngai yango eloko mona zolo ba papa Gaulois ba yebisaka déjà batu mama na biso toza pe kutuna na Ferrari eloko moko na zolo ba na ba Gaulois mama na biso Ferrari pesa to ba fanatique no akopesa bango ye grand chanteur mama na biso aleki mama na bino na Olamba eloko yango ande nazo pesa ba Gaulois ba bando yebisa bango ke mama na biso aleki mama na bino na Olamba et puis na générique na soupçonné pe so ngamu na bandi générique Jésus a pesi nga clé de contact na démarrer générique donc mbala moko neko banda déposer vos armes boum est-ce que ba peser peser te ba yemina ba chinois ba yembina ba australien ba peser te même na mungongo kingodi ya leopard ba peser te oboya kinonga pamba nzoka kuna kuno kendaki ba peser te dona biso makambo ebele toko yeba kaka bayemba sala ba featuring belé bayemba na bato akuilungongo bayemba na ba suédois bayemba mais est-ce que ba peser te donc Jésus azo peser yango na donc siko na remercier vivement makasi nebi ke ndeko na nga koti boyo ka Ferrari utakunga Ferrari za moto apesa ba chef ba belé balela Ferrari lepo ya pa Ferrego na mona stable ofanda no ba ba comment c'est yango ndi makambo na nga calme voilà. Ah, vous êtes combien d'années déjà depuis 3 ans. 3 ans. 6 ans ndam. 3 ans, 6 ans, plus de monde au cours de récréation, non, ça tout souvenir sur le parcours en musique. Malgré que dès le début, il fallait qu'il n'ait pas le padre, mais il n'a jamais été trop tard quoi dans la vie. Le quoi ça souvé dans les agi bongo. Mais nzamba l'excès on a ba étape mo boy, na ba col mo boy, na ba orchestre mo boy. Mais ngongo esenga ke naza tellement beau était pas où rançon. D'abord orchestre mo na nga bête ça ba grand mouvement maison mère le roi de la forêt. Te nazo lo banande kaka orchestre ko ba maison mère na le ka ba tanyo ça ba formation kaka. Na juste pe mo ba mayele pa ba le roi de la forêt. Ndenzamba ko permettre nga grand formateur. Pas de problème. Nzamba ko permettre que naza la pemene ya Jésus de Nuance ngayo suko senti au demba kitoko manzembo ko tudona na komi na do. Nous avons habité dans le tout banzembo les padres donc za kitoko quoi dynastie bat ba osepela dynastie c'est combien vous na olobate na sali combien ba plein za nango bat ba zele bi ma osepela si tu veux te débarrasser de tous mes complexes tu auras qu'une seule chose à faire accepte-moi comme je suis avec ou sans ce qui te plaît à moi il n'y aura rien de médical juste tout ce que tu penseras de moi et je fais la promesse de t'écouter sans jamais douter de toi. Love ne bandeleza la kana moi douceur, kasi nanzele kota kamindondo, alors comment faire pour maintenir tout ce que tu promets oh. L'amour t'apporte ce qu'aucune personne ne peut t'apporter, mais l'amour vient avec une personne toujours. C'était un peu difficile à comprendre, bébé. Ce n'est pas si difficile à comprendre, bébé. Oh, est-ce que t'as capté la nuance dans les mots?
Est-ce que t'as compris le message? Qu'est-ce que je vaux? Oh oh. Est-ce que t'as capté la news dans le mot? Est-ce que t'as compris? Dis-moi. Est-ce que t'as compris l'amour comme un feu? Toi t'es le seul pyromane. L'amour est comme un feu, man. Toi t'es le seul pyromane. L'amour est un médicament, yo-yo. C'est toi que je vois quand je veux un love story. Tes paroles sont des vitamines. Tu me fais l'effet d'une bombe. Tu es là, c'est là, me faire danser. Tu me donnes envie de t'apprécier. Quand tu parles à l'oreille, j'ai envie de te dégueulasser. Avec les gens, je n'ai plus mal à la tête. Quand tu décides de me caresser, partout sur le corps, j'ai la chair de poule, mais je reste cool. Est-ce que t'as capté? Voilà quoi donc. Si tu as José Baïla Mbote, napesi boss Claude Lukebako na l'homme de jugement Bambote, napesi Mbote na Clément Musolo Jinto, napesi Mbote na Gené Bola, Glody Bola, Titi Wonga, napesi Bambote na Nesha Pini plein de grâce à Médé Mackenzie, Béra de Prince des Amours, napesi Léon Bomba Grand Esprit Bambote, Shadrach et David Mukendi, Dino Falanga, Franck Lukeba de Nouvelle-Mar, Bambote na Bino ya trop Freddy Lyonze, Julien Lucilon la faculté de Paris, Monsieur Daniel Boudjiri Bambote Belé. Ndenge pena ya dynastie Bokozolo kwa ba. Vote singa na ngai papa. Amede Mackenzie Poutine na ngai papa. Oyebi kosala masopo maîtriser intima moto. Na chauna kisite fora ba prière na ngai. Na jena une semaine à campagne triomphale. Na senga kana nzambe pona gagner love na yo. Lelo komba yanga ye bafiti babimi. Fabrice Miebena Daniel Boudjiri. Sisi malemba ngai nalingi yo vote singa présence na yo pananga eza solution badouleur bamalere ko bongwa na joie Glody Bola le brouillon va plat peut-être délai mais surtout bon banane voilà quoi. Merci ma Ferrari de on a sur par rapport aux actions en répétition tous sur Misenda Ndamu mais yo mon ça fait dans le chameau maraka ça fait dans le chameau maraka c'est Bambote na London quoi. Diesel à London, Dadi Mavungu les trésors pembele l'imbattable. Yannick Ayenga monnaie invisible. Enrique Sekera na bosani bino te dongi. Yanga la skoni mbunza batutu balinganga Bambote na bino. Océan Diallo liboso mai simama et prêtre puissance. On est toujours là. Merci ma Ferrari. Autoproclamation, crime nazana ngosusu autoproclamation. Ba oba se proclamaka o ngale prix ngale 2 ngale 3 ngale 4. Donc cri wana ba obenga ngo autoproclamation. Na beta ngo boy. Le mona FIFA FIFA webi FIFA. Eh FIFA yona akuya. Autoproclamation mongo na beta bango ba mi benga ka le premier le padre lobaka na yete ataba lobi biloba loba to yebike ba yuma ba mvida kala ya gola kimambwe pole mutu millionnaire to chablise kimambwe. Donc na yebisa yo musala na musala pas Jésus chanteur yemba animateur boaka mutu asima beta omoni ndeko FIFA ye mutu avoya tomo beta la place tomo beta la place en tout cas mon frère Mwana Congo. Donc biso to panzaka banteke ndeko pa ye simbi dynastique na animation Dynastie vraiment na bisio ya mo mikolo so ba talinga bien na sali plus de 2 mois na sala so be émission te et internet na o salate de première émission na sali na micro eza ya yo. Merci. Donc dynastie to prometaki batole ya lobaka ebele fo musala ile ka maloba ne belé quoi. Mélange na Bill na c'est le scrum. Bon babil ba sali générique na bango na c'est le scrum mais zaka bilo on a biso dynastie. Ba boxi bango pona moi référence à l'époque ba la belle époque quoi. Makambo ba sala ya bien ça fait un bail ba boka ensemble été occasion yango monana na dynastie pona osanisa bango. Ba sali musala na bango biso pata ke ba petit à le padre ba kolondako to défendre ndako comme il faut. Mélange à peine ça là bien sûr mélanger bien la carte. Eza mabete. Omoni eza projet moko. Omoni le padre yembi na ba 5 collègues na ipo ba yemba kana wenge. Et ça ba temps ebele ba yemba souti alors et ba kutani et ça la ba tubie ba raisonner ba ces années là. Alors Bill na c'est le basala banda wenge banda ba kabwana
batikala kobwaka place moko. Alors il faut pas kokota na projet na bango. On a un projet moko ya bien et ça la bien. Mais biso tant que bakolo parler to tiki tante, to baisser les bras te, to bikisi animation te. Talaka animation bikité. Générique bikité. Ndega na prometa ki bino ke. Wana koteza na boaki yelelele te mais na début à générique pena entrer na ngeza. Aya yele! Tirgola na orligola. Bagolo ngolo ba signature za. Dona ye pena na banzela. Bagolo ngolo. Bagolo ngolo. Ya ngolo ngolo dona ye na banzela. Bagolo ngolo. Mana konga bandi iloko moya brutal pour ya mta brutalité. Bandi iloko moya brutal wana to pidi akoti ngana ina koti to vanisi nteke na kati kuna siko bitumba. Bitumba ya mingongo ba niasi ya ba fleur ya musala. Crochet par rapport au message générique mais par rapport ndio bwaka ba générique ali bosu. Par rapport à bana akobota bana 4 5 na libota mwana na kombo na ye azana jour na date botama. De biloko koko kana raté. Do wana ezaki wana oiza oiza dynastie. Do mamo c'est lekaki eleki. O tozo bete za blo mususu. Donc on comprend ngana ko lo bateke et accrocha qui était non. Les pas de jamais tcha eloko ba yokite. Ba yoka ki mais par rapport ndio to mais o ce que za dynastie. Eza bon monde planète ezo bien. Bo yoka ba couleur ya ba jeune garçon que les miens wa. Bo yoka ba port ya moko na moko, bo ça ba différence et puis dynastie surtout toute animation na za satisfait. Pour batbalanga ba scène tsondile kaka ba négliger ba biso yo ba mwana Congo moni ebo bunda na ba yaya ah ndé animation ndé vandi nango moni ozo bunda na ba yaya ba za expérience ba ozo bunda te o boaki na ba yaya place moko ba yaya ba comporter expérience ba za na rien à prouver ba sala tout ba ko sala ba za référence mais biso so to chef force to ko aider patron na biso te to ko aider pe dynastie ta pote non exact. Et poto et là on a dit on a poté dans le mabende sur la carte na mungu mabende sur la carte sur maboko tozo sala olunga kito ya ezaki fonctionner bodi réalité zo lenga na Europe makambo sali ndenge zo skende na mikolo ni là qui a bino habité ya par rapport ba diété comme un conseil wenye ba le plus cher le conseil le plus cher ni ba des ça dans il a été salé dans le conseil mo ko dans la FIFA yo zali moko alimentaire tant le bondo mo na msu ka bosando boya na projet o faire gola sala kan do benga balinga nyonso baya mais lo ka bosa mo ni ma faire muta meme na wenge faire muta kote esa nonde et lo que est important et lo que leki et que le côté la mplora conscience na mo rezate oko ya na tevo lobi 2-3 mots mais yo mo conscience no edige o boki lo kota donc lo que le conscience a mutuzate donc ceux qui ka bosser à reconnaître les dynasties à reconnaître les padres et c'est le renforcer était pemba moko vérité moko oyo ezaki caché pemba na vérité mais ezaki ibomba maki ba dévoiler ngo kake ezaki bozaki ane pe bo ngai te mutu na zoka décision ngai te na wana za niveau mususu ngana za travailler à l'EPAD projet za l'EPAD de mutu zoka décision mutu abenga ka batu mutu zo pona batu za l'EPAD ngai te nga musala ngezaki atala luka ba créer bien ba mélodie bien sangana na baninga busala boulot et les cabines de projet bon sikonde za boye obi omoni batela mama ne logo na no kei alors ndeza boye mona mai biso toko beta mba moko biloko moko o to sala mingi na album te wana surprise eza te tango moni biso déjà boye c'est que makambo moko boye to ana ngo eza makambo moko boye très terrible soto bandi ko beta biloko o to dévoiler secret surprise eza la souté yango wana mo boye début ya dynastie toko saka ta moi début début dynastie on est makambo déposer vos armes est-ce que ba peser te ba yembi na ba chinois ba yembi na ba australien ba peser te même na mungongo kingo dingo dia leopard ba peser te zo comprendre
tala songa siko na ina ayayale tirigolo na orligolo bagolongolo bagolongolo Jésus de Nias yangolongolo bagolongolo chancele mima na fisto lungala bagolongolo oza babulo oza no début générique mais soko koti kuna na kati ya bena la vie ou la mort nande okomona bitoto ya na kati na yebisa yo donc muluba mukongo mungala donc mélange moko tala donc ya la vie ou la mort. merci Vipato Kabwa na biso ba dédicace no repesa na bato to batala émission mikolo na boka asu bato te mbote na bato to batala émission bato to balinga Blaise créateur boze la dynastie en tout cas boze la dynastie maboko ya kofungwama motema ya kofungwama boze la dynastie nalaki bino pamba te mpona problème ezwi par rapport au tambola nga na otuna ndeyo nga so otuni nga na oyebi so ezwi poza misia par rapport na yo loba po eza mopanzi sango bino botambolaka boyokaka nga na koloba te na place ya pyromane biso tosali mosala topresente bino yo otambolaka partout oza mopanzi sango yo oyebi ezwi bi ezwi te soki ezwi yebisa bato ke ezwi na olobaka ezwi Papi Sika de Dublin nazosaluer d'abord Papi Sika de Dublin po ye moto tobenganga sikoyo Papi Makombe le manager en Milan nakosaluer mingi salon Eclipse donc bato base belé moi numéro contact nanga eza 00243 89 61 60 485 donc nazo promettre bato kaka ke sandeli a répétition bo sandeli bon awa eza to préparer concert mo bo to beta en ligne donc ba conception mususu quoi to répéter na mindele donc tozo répéter na bana ina donc tozo répéter bato ba ko sentir kata un concert ngo to beta et puis ndeni na ko banda nswaka concert ngo donc na bombeli nanu surprise donc nazo saluer mingi Papi Sika de Dublin nazo ngeli susu to Chaplis général Jérôme Kakwavu vena ngai bonalema ai donc Xavier Lungwana José Lungwana mbelo ya Nzambe donc na betaka eloko suka ka poto panzana autoproclamation bango ba mibengaka le premier le padre lobaka na yete ataba lobi biloba to yebike ba yuma bamvida kala ya gola kimambwe to Chaplise ngima aïe merci Kimamo merci na bato plandition na Soleil News mama Soleil Diataba ou mama Tinga Diataba ou ngala mtokutani balasima atokitima place fait régulier azo répéter acoustique naé azo répéter na bana ina na ba misele tout équipe complet zao donc bobenga biso monsieur koya koyamba mutu nyonso politique musicien tout yamba bon ana Soleil News ngala mtokutani balasima ciao Soleil News Info Diata Bao tolakisa ndenge osala mpona kotombola lokumu ya mboka Soleil News Info oyo ya Soleil Diata